Presse. Asali shama te arata. Ah, c'est bon. Tokos. Arata Lupemba. Arata. Arata Lupemba. Te lelo to fete. Mama e. Lelo to fete. Tokolia nini e? Nazo fete. Nazo fete. Arata. Arata Lupemba. So toyibaka te. Lelo toza na fete. Bana toza na fete. Toza na feti. Ah, mama Manuela. Babi mwana matete. Lelo to fete. Bana, bozela mama tia bino. Bozela toi bonne année. Noël te feti te anniversaire te o. Yeah! Bonne année. Mama eh. Faut servir. Servir bana. Hein? Tokolia nini eh? Tala, sani mosusu ezangi. Mama eh. Arata, arata Lupemba. Tala batanda na oservi bana ngai. Wana feti, bolia gato, bolia sukali. To fete. To fete. To fete. Po ba parents na biso ya Facebook. Ah! Ah! David akweyisa Goliate. Yango bana baolia ta to fete. To fete. Arata Lupemba, mama bizenga akwei. Arata, arata Lupemba. Bana bolia. Bolia. Bokende poto na bino ya computer. Bolia. Bolia. Ngabe nazolia e. Merci. Alsjeblieft. Nu ben ik bezig met mijn lijf. Ga maar. Merci. Oeh. Merci. Bafetaka kaka. Bopartage na video. Nazwi vertige olia bagato basala yango différent. Na naomeka nyonso lelo. Natika. Oyo mosusu a. Bana matete oye. Bana oni Britanie oye. Pas trop de sukal. Ke basani wana ekweya bolie. Eh, ouais, papier na nga mama eh papier. Alors, bandeko na ngai ye. Bandeko na ngai bana ma oni Britanie, bana matete ya solo solo ya mai ndombe. Bana matete, bana oni oye oye. Bana kisensu oye oye. Bana Hollande oye oye. Eh, Manuela kitoko nyota. Botala oyo akomaki te. Naza lobi, nazaka na otya ba point par point. Donc eyindaki lobi. Nazangi na kaya kokoma, nazwi kaka ba biloko ya bana, ba dessin ya bana. Na biso eza te. Sango ndenge ekutameli nga, nazwi kaka dessin ya bana, na nsima nake na mamiki makambo nakomi. Ok. Dossier sikoyo ekomi sérieux. Bana na nga, mijn kinderen, willen jullie weggaan? Ik wil jullie een andere ruimte hebben dan mij, hier. Want mama wil beginnen, mama linga démarrer. Aniata. Bonjour, bonjour, bonsoir na bato nyonso oyo bolandaka Manuela kitoko na bino, China Rambo, ya Edi, elobi mami na nga j'ai la bouche, ya Edi, Manuela kitoko. China Rambo. Molongi. Mwasi oyo akweisaka kaka bakao. Mwasi oyo akendaka liboso azongaka nsima te. Manuela kitoko. Ye soki abeti eloko eningisaka pelelele. Donc bosanti ke lelo natie nzembo na ngai wana te. Eh? Natie nzembo na ngai wana te, nabeti bino mwa banzembo moko ezobalana na sujet lelo. Bandeko na ngai, ngai nazala Manuela kitoko aexplikaka. Ik heb zo meteen deze telefoon nodig. Eh, Bandeko na nga, bolimbisa nga, bana bakende internat te, baa na ndako, eh? Bana ndako. Donc biso vi na biso bamama yango moi nasala mingimingi balive na nga na butu, mais choix eza te. Mama responsable na mikumba na ye, babi libata tambola, libata tambola chaque fois na libata na mabata ne nsima. Donc mama libata na bana na ye. Donc naza na bana na nga, bakie na bango bainternat te, bavandi na ndako, navandaka na bana na nga. Donc c'est normal boyoka bana baoloba mpo na mama responsable, boyoka mpe makelele okala. Eloko nini ememi Manuela kitoko na life? Babi pesa makambo, ozwa makambo. Manuela kitoko na bi ya kovanda, message oyo ya kovanda na okopesa yango bien te. Tobetela bino kati, tosola bino na kati mpo kovanda na osola bien te, na kosola bien te. Bandeko na nga, mokili oyo ezalaka ya Nzambe, mokili oyo ezalaka ya Nzambe. Bandeko na nga, mokili oyo bamemaka yango na mokongo te, okomema yango na mutu te. Baoyo baluka bamema mokili na mapeka, bakota mabele. Baoyo baluka bamema mokili oyo ekóma ya bango, baganki internet, basuka na nzela. Bandeko na nga, nga Manuela Kitoko nalobaki, ngai nalukaka mutu problème te, vérité ezalaka kaka moko. Nga Manuela Kitoko naya kobundela vérité na nga, naya kobunda makambo na nga, nabundaka rando oyo ntongo, midi, poko, ezalaka rando na nga. Baoyo ebele boya, boyebi source ya rando oyo te, boya na baloyenge. Nga Manuela Kitoko so nazoya mpo Nzambe nde moto azalaka vérité. Tant que vérité ebimi te, nga Manuela nakoya kolongo internet te. Vérité eyaka malembe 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 malembe, lokuta eyaka rapide, esukaka na nzela. Mais Manuela Kitoko toujours en force. Mabe na moto abandaka mabe. Mami Ngeni, Mami Ngeni des royaumes de Pays-Bas, napesa na lokumu na bakombo. Mami Ngeni des royaumes de Pays-Bas, un coup KO. Mami, ntango nga Manuela nalobaka na yo, nazalaka mwana ndako, ocréa robot moko boye, Manuela Kitoko, oyo yo okokaka kodésactiver te ti lelo. Mami, na bandaka koseko ntango ozocréer mode, ozocréer mode afingaka bato, afingaka basi. Mama, conseil oyo mpe napesaka bambi te, bobosani bino basere bosala kala. Ntango yo ozolakisa baleki kofinga, yebaki elobi leki ofinga yo. Ntango ozolakisa mibali kofinga, yebaki mobali wana alobi aofingo. Mami, ezalaki likelemba ewolo e eshebeli bino. Naza kosieta kaka boye. Bandeko na nga, lobi lobi na ba 20 heures banda nalali te. Ele mosusu omona ye mpe boye sa maquillage, nalali te, nalali te mpo nameki kotia bisalasala na elongi, nabimi mabe kaka lokola Mami Ngeni. Nalali te depuis 20 heures ti 2 heures 25. Bandirek esalami lobi, Vita Imana, match ya Vita na Imana, mama Bizengi contre papa Bizengi, basali rando, couple esali rando, bafiançailles, bacouple fiançailles esali rando. Bandeko na nga, banda lobi de 20 heures 20 heures ti 2 heures 25, balibérer biso na bandirect ya nzala. Couple ya Bizengi, bopesi nga makambo, babipesa makambo, ozwa makambo. Bino bopesi makambo, nga nazwi makambo, nazongisa bino makambo. Bandeko na nga, nga Manuela Kitoko natumbolaka mutu te. Banda rando ebanda depuis, natumbolaka mutu te, mais nayaka kopesa droit de réponse. Tozoyaka malembe malembe, nga Manuela naoyaka malembe malembe. Mami Ngeni, nauti koloba awa, mami, na début ya rando oyo tolonaka kaka oyo tobukaka. Oyo obuki yango okolona. Mami, yo osalaka tu ngai okanisaka soki opanzi relation na nga na tata na barosaline zoba mobali wana, okanisaka ke nga Manuela na kokufa, nga Manuela na kodoka. Opanza nga na mobali wana, olekisa tata bana na nga, leka finga nga, osala bakindoki ya makasi oyo motu nyonso ayebi. Mami, ke boswanaka na moto ya mayele oyebi opesa explication. 3 ans passé, mami, ntango yo olobaka, olakaka mokili okobimisa tata ya bana na nga aleka finga nga. Nga Manuela na bandaki koleka epa Didier Masuki, nazo répondre yo. Didier Masuki tellement azalaka songisongi, azolinga akotisa nga nafinga tata bana, me nalobaki ye nakokipe ye te mpo toya na bana na ye, naokipe kaka mami ngeni. Comme ozalaka démon Lucifer 666, mwasi oyo nkombo wana obengaka lisu te, mwasi oyo aza na 10 000 façades 666. Mami ngeni, osala tu otutisanga guerre na tata na Rosaline oyo afinganga, omela bachampagne, opanza oyo babenga relation. Yo mwasi ya kitoko lokola nga, nauta kutu kobota, nazotaka bote, olekisa ye afinga nga na bambi kizengi. Botinda mobali afinga nga, esala pas même un mois, kaka kizengi ya mobali oyo botindaka afinga nga. Nalobaka na bino na direct nini? Soki olakisi mobali kofinga moninga, lobi aofingo. Mobali oyo afingaka basi, lobi akofinga yo. Esalaka pas même un mois, mobali wana kaka leka afinga yo lisusu na bambi. Bambi mumba libumu elemba, afingaka bino. Mami, ndenge ngai na yo tozalaka na rando, bandeko na nga bandoki baa na kati ya rando, me baa na mayele te, mpo ndoki azalaka mayele na butu, na moi baa na mayele te. Mami, vrai ntshor eza yo. Mami, yo oya na ndako na nga, nazozwa yo lokola tantine ya mami, tantine mami, oyaka shenga, olala na mobali na nga, natikela yo, napesa yo bonne chance, nakóma na vie na nga. Mami, nga nazalaka petit oyo nakotelaka, nga nakoma kofingama mpo nga mpe nakotelaka mama bana bizengi. Ntango ozalaki na rando na bato ya Rotterdam, nadefandaka babizengi, nafingama comme baninga nyonso bafingama mpo na bizengi na yo. Odétruire na yo mwasi ya kitoko. Porte moko so ekangami na gauche, na droite efungwami. Yanga na porte efungwama na droite, nakutana na papa John Sambi. Papa John Sambi Léopard, motema Manuela kitoko, eh daddy bébé Sambi, na lela fort, chéri na nga. Mwasi ata aza na bamillion, mwasi aza kitoko ndenge nini, mwasi abongaka kaka na mobali. Mobali nde valeur ya mwasi, mobali nde apesaka fierté ya mwasi, elenge ya mwasi. Ntango Manuela azongala boye, azongala kitoko, veut dire que eza na force tranquille evai na nsima. John Sambi Léopard, elenge ya mobali ezalaka linga mwasi alinga yo, bokumbama bien. Yango mobali asalaka rando te, me yanga mobali azalaka soki adobe oyo obungeli mwasi na ye, aye abungeli yo mpo atya kimia na ndako na ye. Mami ngeni, tolongola nao rando, totya rando pembeni. Mayaya mami, tantine mami, mama mami ngeni, ntango nalobaka ke oza l'échec ya biso tu na kati ya internet, l'échec ya basi na internet, yo na Chantal bondimaka te. Mami ngeni, sala bilan ya vie na yo. Owuta na mutu lokola papa Polo Santa te, royaume de kuluka, motema mama Wivine. Odétruit libala mama Wivine longtemps, orenie longtemps na kofinga mama Wivine. Omoni kolo likambo, kolo mobali atikalaka kaka kolo mobali, kolo likambo aka kolo likambo. Mabe na mutu abandaka mabe. Mami ngeni, na ndenge yo créa nga nakoma China Rambo, mpo nga lelo nakoma Manuela kitoko oyo, nakoma Terminator, mpo Terminator Rambo, Rambonet, nga na Rambonet, China Rambo ya edi. Yoka bakombo makasi ocréa nga oyo okokaka kodésactiver nga te. Nakweyisa yo, oke kocréer ti jingijingi, olakisi ti jingijingi place bafinaka play. Mami, olakisi ti jingijingi place bafinaka life, olakisa ti jingijingi ndenge akofinga bandeko na nga. Ça fait longtemps nafingaka cette femme là, nafingaka ye te. Mami ngeni, bokamwaka Manuela kitoko atika rando, azonga, akenda bitumba, babunda na mami. Mami, nga nabota bana bizengi te, nabota bana normal. Mami, soki nga nakendaka koluka bandeko na nga, naluka mami ngeni, nazalaki na rando na bato mosusu, ça fait longtemps. Babi vérité eza têtu, vérité ezalaka moko. Bavideo tosalaka etikalaka baarchive, bato balandaka biso baka bazoba te. Mami, natika mami, bokomprena te. Manuela kitoko, mwasi kitoko, akenda bagarre, abunda na mami. Boyebaka te, bino bato bolandaka biso. Avant tokóma na rando na mokili, tobandaka nanu barando ya cc na privé sans caméra. Ave yindela biso na caméra boye, tobandaka barando ya cc. Mami Ngeni akenda koluka mwana na ngai ya liboso. Mami, na ndenge na tozalaka na rando, ke oluka mwana nga, tosakana na nyonso, me bana te. Mutu moko te aza awa na kati ya life alingaka basakana na mwana ye te. Nga mpo na bana na nga, nakoboma mutu, nakobare mutu. Bomonaka bitumba, mwasi kitoko lokola Manuela, me asinye ake bitumba mpo na bana na nga. Me ntango nalobaka yango, mami aluka bana na nga, bato bondimaka te. Manuela alobaka vérité, donc rien que la vérité. Nga naza vérité mpo naza mwana Nzambe. Banda rando ebanda, nayaka na vérité, nayaka na lokuta te. Mami Ngeni olukaki bana na nga, me Nzambe merci. Ya Modestine, ya Modeste, ya Mode Bisumba, ya Modero, ya Tijingijingi, nakovanda, naolinga kovanda te. Ya Tijingijingi, lobi bandeko na nga, banda 20h ti 2h25 ti lelo ezokontinue. Mode na brose te, asukoli te, nasola nie, nasola masuba, aleki lisusu. Nayebi te, toza na ete, me Mode alateli biso jaquette ya hiver, alati babilamba minene, balinete ba... Donc nayebi te, somo trop. Lobi Mode azoloba bavérité, ameli masanga te, azalaki sec, me bavérité oyo bandeko bino bolalaki, bozwi ntango kolanda te. Bokɔta na mire ya mami na Mode, ezalaki opie mbwambwa boyi. Mwasi na mobali oyo balalanaka, baa bafiancé oyo bazolinga babala na kala te, basisamaka maki fiançailles, bazorépondre na balettre te. Mwasi asali video, mobali asali video, mwasi asali video, mobali asali video, baose répondre muna moto aorépondre moninga na video. Mami Ngeni, eloko epanzi mokili. Manuela Kitoko apanzi mboka. Bandeko na nga, napanzi mboka nde napanzaki Swisse, Hollande eza ya kopanzana, divorce ekoti na Hollande. Mpo na nini? Vérité ezalaka ka Nzambe. Bokovanda, bosaleli mutu likita. Mami, ntango basalelaki nga likita na Mode, bosalaki réunion, bozali likolo ya mbeto, aobeto magoda, mokili ezalaki te. Mais lobi mokili ezwi vérité oyo ebatama, donc les choses cachées oyo ebatama. Mami, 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 nabengaka oyo babengaka un coup KO, mais un coup KO olalisa nde bizengi. Deuxième un coup KO, moto alalisi yo mobali na yo Mode Bisumba, ya Modeste. Okomprendre ke Manuela azalaka jeune fille, nazalaka mwasi kitoko, ntina panzi yo na Mode oyo. Manuela Kitoko, vrai chéri, okomprendre ke mobali no afingaka nga na azalaka amoureux na nga. Mode akraka nga, Mode alela nga. Soki ozotala Mode, eleki afinga nga, asololaka John, asololaka John, asololaka John. Mami, okoma osalela nga zuwa, nga nalela John fort. Mami, kosala zuwa te, owelelaka Mode Bisumba. Yango balobaka, soki oye na mboka, bato okuti bato baotambola na tout droit, yo mpe tambola tout droit. Yo oye na mboka, okuti oyebi kutu te ke Mode Bisumbasumbaka na bilamba, okanisaka ozwi mobala malonga. Ntango na bandaka koloba na bino, peuple congolais, Mode aza chi jingijingi. Mode esi alakisi bavérité nyonso nalobaka, bokomi omona yango. Mais etikali kaka na biloko mibale. Mode faut aclôturer makambo, bavérité nalobaka. Mode atikali kaka asumba, asuba na direct. Donc maloba na ngai eza fermé. Ya Mode, ya Modestine, sumbela biso na direct. Donc obimisi bavérité oyo evandi yo na libumu. Ya Mode, bimisa, etikali kaka masuba na kosumba na direct. Oconfirme nga po eso confirme déjà, me ndambo ebatami mpo olinga oloba, oza freiné. Ya Mode, prochainement soki oyo koloba, mela whisky, mela Amsterdam, mela na diamba mpo obimisa nyonso evandi na libumu. Donc nzoka nde Mode azalaka jonker ya mami Ngeni, mpo nga jonker na nga eza Chimene oyo tolalisa Chantal. Nalalisa Chantal depuis, me toyolalisa esu na jonker na nga. Donc mami Ngeni, mutu na mutu na rando wana jonker ne jonker. Un coup KO eza Modeste. Ya Modeste, prochainement beta boki mpo Mode, mpo aloba bien. Nga nayebi Mode. Mode, tiela biso banzembo ya Kofi ya kala, tia bakofi ya kala, tia na mwa boki, oloba bien, mpo oloba oza sek, obombi mwa ndambu. Ya Mode. Bandeko na nga, Manuela ayaka na vérité. Manuela aza moto apolele polele. Baverité oyo ebimi, nga na se tika rando. Mami ake koluka mwana na nga. Nga soki oluki mwana na nga, tokobomana. Oyo babengi yo, yo maître songolo, yo moto omelaka makala moto. Nga na bana na nga na oboma mutu yango. Bomona, nakenda bitumba na mami, tosilana. Comme yo oluki mwana na nga, ezalaki te ke mami aoluka mwana na nga. Banda oluka nga, comme okoki nga te, ngo oke na bana na nga. Mami yango omoni ke nakenda bitumba oyo boyokaka ke Manuel ake bitumba, amemana na master na ye, ezalaka mpo na bana na nga. Mami aluka mwana na nga nde esali ke tant ke mama na réagir mpo na mwana na nga, toyoka na solo. Mais Nzambe merci, Mode lobi Saint Esprit atushaki yo. Mode, Nzambe apambola yo. Mbala nsima ozonga lisusu na direct mpo nayebi esili te. Yo liboma no nano esili te, fo emata. Mode ti abetaka masolo, nalala yo, nasiba yo, yo mwasi na nga. Lelo vérité ebimi. Mode azoexpliquer, aoexpliquer ke ti afingaka ngai mami ngeni. Yango balobaka, soki omoni ndoki asimbi Bible, seke liwa ekomi pene. Mami ngeni, yo liwa no ekomi pene. Mode alobi, nga ti nafingaka Manuela Kitoko, nafingaka Manuela Kitoko, moto atindaka nga mami ngeni nafinga ye, nalala ye, nasala ye boye, naposa nakola. Mami ngeni, omoni mobali oke kozwa, abimisi ka vérité, rien que la vérité. Ntango bolingelaki nga bulu, bozali mibale. Ntango bopanzani, vérité ebimi. Mami mpe kuna ake korépondre mami ngeni. Lelo Trésor oyo lisoko efungwama. Trésor pd ya Trésor Bola, ya Trésor Bola ya kozwela biso ya Modeste, ya Modeste Ekira Chantal Ibola e mami ngeni ya Modeste de Royaume. Trésor Bola e okutani na camarade no ya pd Mode. Trésor, olobi nini mpo na couple ya bapd, couple ya bisumba? Trésor Bola ya kozwela biso Modeste. Mode lelo mami ngeni okumisi Trésor. Trésor aleki ya bisumba, aleki ya Modeste. Mais Trésor aleki ya Modeste, bango mibale masoko efungwama ti. Mode masoko efungwama. Mode nana ayebi te ondo obwilisa na Amsterdam. Mode abimaka na mibala mindele. Mode balalako na mibala mindele. Omoni mama Mode alobi makambo ya somo mpo na yo mami. Il faut navanda na bando otangela yo, na bando otangelo makambo ya point par point. Mami ngeni, tantine mami, soki ngai yo mami ngeni, omoni mafinga Manuel. Omoni Manuel, ntango bafingaka na haine, nga Manuel nafingaka na haine makasi, nafingaka na haine makasi. Mami ngeni, nafinga oyo na rando, fille unique ya rando, tantine sans chéri, motema duku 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 duku, eloko ya mbangu mbangu esimbaka te. Omoni biloko ki obimisa biso na internet ya Mode bisumba, moto azosambuso. Mami, tolongola nao kiyaya na leki. Mami, soki ozongeli mpena Modeko, oza etula nzombo, etula, oza etula. Mami, mobali ya boye, mobali ya boye, mami, ozwi mobali aosambuso boye. Mami, kokanga nga ndoki te. Nga nayaka na kati ya couple na nga mpo abebisela nga ndako, vie na nga ezaka yo te. Owelelaki kozwa ya Modeste, okanisaki ozwi eloko ya malonga. Mami, nayebi so soki oyoki bien te, bayebisi yo bien te, mpo nga na kaye. Mode alobi makambo eza très capital. Mami ngeni, yo ofingi nga ndoki. Mode alobi eza na bato nyonso okofinga nga ndoki, Manuela ndoki te, parce que bato tu bayebi yo mami ngeni moto ozalaka ndoki. Mami, ozalaka ndoki, yo nde moto oza na état d'âme ya mabe. Mami ngeni, yo olobi ke nga nalobaki, na confirmaki masolo na yo, mpo bino bobeta masolo ya bana baninga. Nayaki kobeta lisolo moko boye oyo epanzi mokili. Nga nalobaki boye, bandeko na nga, eza na mutu mosusu atelemi ofinga moninga na jalousie. Mami ngeni, bana nga naya kokuta na vie ya mami ngeni. Boyoka lisolo nga nabetaki oyo epanzi, oyo ya Mode aye kaka koconfirmer nga. Nga nabetaki boye: mami ngeni, mama bana bizengi, abota bana 5. Kizengi ya liboso kombene Tubilandu, avandaka pa mindele koto mosusu. Kizengi ya mibale avandaka susu koto mosusu. Bana mibale. Ya mibali, moko ya Polo Santa, moko ya vieux Zacharie. Bavandaka pa mama Sophia, oyo oyokaka mami nge nabengaka mama Sophie. Bana na bavandaka kuna. Sophie ya soso ya mboka, babotola mami. Ye nde sikoyo nasalaka à l'époque babotola mami, ezalaka mwana na moko. Bango nyonso wana 4 bakenda, bana na nyonso mibali 4, de kizengi na de moko ya Zakari na moko ya Polo Santa. Bango esi bazwa bango. Donc nga ntango naya na via mami, nakuta kaka na Sofia. Bana wana misusu bayaka kaka weekend. Mutu oyo nga nasala babotolisa mami mwana, mama amelaka masanga na volant, azofinga mabolo, azokende kotumba ndako ya mutu na mwana na voiture, abwakela mwana essence. Mwana alobi: "Mama, na poli." Eza babiloko, baargument oyo ekangisa mami, babotola ye Sofia. Sofia akenda. Sikoyo eleko okosaka bato, ngai nayebisi bango, ngai nayebi ke Sofia soso ya mboka akenda. Mami akosaka bato. Bana na so bayeka mwa weekend, bapesi mami na semaine, aya alakisi biso. Mais bana na réalité bavandaka pa mama Sofia, bayaka ba weekend na semaine, baleka mpo mami ekola bana eza pembeni na ndako ya mami. Mais bana na réalité baa na responsabilité ya mama Sofia. Sofia soso ya mboka akenda. Sikoyo ya Mode asali nini? Ya Mode aye korépondre video na nga, aconfirme nga kaka Sofia akweyaka malade ya ndeke. Obedi soki nani wana aza aveugle. Mwana wana mosusu kaka mwana Zakari moto azalaka bien na bana mami abota. Mwa ndambo eza mwana Zakari, mais alekana mpe aza mayele mingi te na bizengi. Mode aye koconfirme kaka lisolo na nga oyo esali ke mami apete. Pourquoi oye koconfirme? Mami akomi kokosa biso oyo Sofia akenda internat. Yango bato oyo bobanda kofinga nga mami o Manuela babotola ye bana, mama irresponsable. Mami ngeni, nga nabotoli soka mwana moko banda 3 ans, okoka kosala effort tozongisa mwana na moko azonga na ndako. Mwana wana akoka kozonga te. Mais nga Manuela babotoli nga bana, pas même une année, nabundi, nazongisi bana 5 na ndako. Nde bakendaki, ndenge bazongi. Sikoyo yo mama, boyoka nanu baargument mami azopesa, mpo oyo boya na affaire na moto ya mayele. Mami alobi mpo mami abanda mosala, atindaka mwana wana moko akende internat. Mami ngeni, mama oyo babengi mama responsable, akumbaka bacharge na ye, amemaka mikumba na ye. Vedi ntango ozolinga obota asengi, fo koka komema mikumba na yo. Sikoyo yo mikumba na yo, opréféré na yo boulot, otinda mwana na internat. Sikoyo a mpe tozwi vacance, lakisa biso soso ya mboka. Tozwi vacance na Hollande, lakisa biso soso ya mboka. Sofia aza wapi? Sofia soso ya mboka aza? Eza kaka vérité. Yango ozomona motu mosusu azosouffrir. Okanisaki ke Manuela kitoko babotoli ye bana 5, bana baozonga te. Nabeti bino bakao ba un coup kao, bana na maboko ya mindele, pas même une année, mais na récupéré bana na nga tout na palin. Sikoyo mpo nalakisa bino nge eloko esalanga mpasi na rando, moto abenga eloko nalinga te, moto abenganga mama irresponsable. Eloko eswaka nga koleka mafinga tout, mama irresponsable. Nalakisi bino ke bato bondo kokanisa Manuela ndoki, akipaka makambo ya bana te, akufela rando te. Manuela azalaka mayele. Nga ntango nasala makambo nango etangami privé, nayaka koloba yango na mokili te. Bosutuki kaka bana bazonga, kasi bana yango bazonga, bazongisi eloko ya bongo. Il faut kende rendez-vous, il faut landela makambo, ozwa baavocat, obunda na bunzi nde mama abundaka mpo na bana na ye. Sikoyo na bino bato bosala na nga rando, mami ngeni okoka kozongisa soso ya mboka te azonga na ndako. Mobali no aconfirme ka makambo nga nalobaka. Donc mami ti ovandaka no souffraka. Sikoyo aa kizengi ya mobali, boboyani, bizengi bakenda, bayaka kaka ba weekend. Soso ya mboka mpe azalaka nde na famille. Sikoyo okosuka wapi? Omoni teke oza kaka l'échec ya basi nyonso ya rando, yo na Chantal illettré. Mama abota bizengi. Ntango nazolobake mami oza deya na baproblème sérieux, nakofinga bana, nakofinga bana oyo amoniki akokoka te, abloke nga, alongwa. Internet eza église te. Osopi pétrole, okofuta pétrole. Yo so omona moto asopi mai, afuti pétrole. Okofutaka eloko oyo osopi. Mami ngeni anyokola kofinga bana bato. Sikoyo mobali naloba noke mami ngeni okomi na bacharge ebele. Omoni ndenge okomi mami ngeni mode aye kosukisa yo. Modestine Modero vie bisumba aye kosukisa mami. Mami omoni na beauté. Kimukolo, lutte contre la vieillesse esimba lisusu te. Kimukolo ebimi, ki sorcellerie. Mami oza sorcière. Okomi na suka okrake. Omoni ndenge otangi nkombo na nga mamola oyo aza na mobali, oyo aza na mwasi, me baoswana seke balingani. Otikeli nga bacharge ayo osumbela nga. Nga azala na John, nga moto akokabola nga na John te. Seke papa John aza esprit mpo na niveau mabolo John amona asundola bango, aza kaka na mwasi na ye. Donc c'est que John aza esprit. Donc mafinga na fingaka mobali na yo esali ke oabandonne je. Mais yo moto banda otinda mobali ayo kofingaka nga te, azwi elenge ya kamera, okomisi mobali star. Mobali kuna mpe alobi ke ngai na kokóma kosalelaka bato ya politike, soki bato ya nini, bapublicité. Moda aya kaka na nsima no mpo akóma ne star ya Modeste. Bandeko na nga, frère na biso Arando akomi, azwi indépendant, akomi na ye ye moko ya Modeste. Vie na biso Arando, vie na biso ya buzoba, vie Modestine Modero, ndeko ya Marte. Mami Ngeni, omoni esukeli yo. Mode alobi boye, boyoka makambo mode alobi na boyo. Manuela songisongi, Naboyi nazala oyo Manuela songisongi. Mode alobi, mami Mode, yoka na bapoint na oloba, oka mobali no makambo tu nakomelaka makambo mobali no alobi. Mode alobi boye, mami alobi, mami Ngeni, ntango yo ofingi ye ndoki na nga, alobi te mami, mokili mobimba eyebi ke yo moto ozala na misala mabe. Mami Ngeni alinga kweyisa charge ya pa ya Jili Mubenga. O Jili Mubenga moto abebisela ye mwana na foto. Jili Mubenga moto aza ndoki. Soki Jili Mubenga moto apesa Sophie ya maladi ya pigeon, pigeon maladi ya ndeke, sikoyo bana na 4 maladi baza nango eza kaka Jili. Mpo yo makila na yo na kati, mami, eza na makila bizengi, makila mabe. Mami, yo olala na nganga Jili te, moto atinda olala na nganga. Okangi Jili Mubenga ndoki, mais Jili aza ndoki te. Tout le monde bayebi ke mami abota bana bizengi. Sophie akweyaka maladi ya ndeke wana. Mosusu soki olati lineti, degré dimension ya lineti ya mwana wana ezali, soki olati bokomi aveugle. Okosela Jili moto abebisela yo Sophie ya mami. Tozala nao bato ko boni kindoki na yo olingi okabela yango bato. Yo moko olala na nganga, mami, obosani vi na yo. Olinga kosala bachèque, bavi ya bachèque, olingaki obanda kolata, osimba mbongo, okenda kosimba kisi, nganga abebisela yo bana nyonso. Lelo ekomi Jili Mubenga moto abebisela yo mwana. Mami, banga Nzambe ko. Bato tu toyebi kozala na misala mabe, sorcière. Surtout soki ozoteya, ozoloba, osanti ke démon Lucifer en personne. Mwana mobali, mami, omoni mami nge, ntango olobaka mwasi ya 10 000 façade, ntango olobaka mwa obimisi misu boye, osali boye, okomaka na bilongi ebele ya mibali, ya basi, ya bakoko, ya bajeune. Après na voix oyo bapesa, oh, de royaume de Pays-Bas, mami Ngeni, seigneur, boyebaka te. Mami Ngeni, omoni ndoki, eh? Ndoki ayebi Bible, parce que ndoki, diable, Satan, Lucifer azalaka pire petit ya Nzambe, mais Nzambe abwaka Satan na mabele. Talaka, moto azalaka pire Nzambe, veut dire ke ayebi makomi de A ya Z. Mpo na nini na église ngai na banda nateya yo nanu? Bana na Nzambe baza na kobunga ebele parce que kozanga kotanga Bible, kozanga koyeba komaîtrise Bible. Diable ayebi Bible. Bato oyo bovandaka mpona kolanda mami Ngeni, c'est une sorcière, ndoki, vilaine femme lokola Chantal Bola, sorcière, Lucifer oyo ayaka koaprêcher bino liloba. Aye avandi na kati ya Facebook ya mami Ngeni, aza pasteur na kati ya un coup kao, azali na ye mama de rando na se ya un coup kao, aza na baopération dragon na mobali ne ya butu. Otetela yo nde na otetela ke mafume bolalanaka na kamera. Rose, Rose, wat is er? TV kijken? Yango. Ga maar deze Boomba kijken. Ga maar deze Boomba. Ga Boomba een beetje zetten, want ik heb zo meteen die muziek nodig. Atali Boomba, gewoon hier ook. Hè, odiminuer volume kuna, tala ngo après oza nango posa. Donc mami oza Lucifer. Lucifer en personne oyo aprêchaka liloba la Nzambe, ndoki mpe ateyaka. Soko moto ake koluka kisi, bakopesa ye mpe nkombo ya Jésus. Mais est ce que eza Jésus oyo biso toyebi? Mpo bana na Nzambe alobaka Jésus Christ de Nazareth, wana nde ya biso. Mais so moto ayeli na nkombo kaka ya Jésus ya pamba, wana ya biso te. Il faut sukisaka Jésus Christ de Nazareth, fils de Dieu. Mami yo oteya liloba, oteya parole de Dieu, mais kote ozosala rando, ndoki, sorcière. Barando oyo ezosila te mpo yo na otetela botyanaka misapi na kamera. Mobali no abutu otetela diable. Mutu to ayebi ke mami ngenaka na misala mabe. Mami obebisa bana. Lelo olingi olobela ya Santa bien. Yo kolobela ya Santa bien te ngokosa ke naboya ya Santa parce que ya Santa banda kosolisa Manuela kitoko. Ya Santa boya yo mpo akanga yo na mode na batelefone. Owanga no finga ya Santa. Me ya Santa boya yo mpo na mode obandaki kowanga na mode bisumba. Omoni nde na bamama Wivine na bambanda tovandi, bambanda baoseka yo. Ma Wivine place avandi baoseka yo. Mode alobi mami ngeni avanga nayeba yo nabandaka kolanda yo na mama ba Kevin. Donc mode alobi wa maloba siko na oloba siko mama loba ya mode abi mami ngeni, abi mami ngeni avanga na banda na approcher yo tobandaka kolando na mama ba Kevin, tobandaka koloba mwa mwasi yo c'est une sorcière, ndoki. Donc mode azofingo ke babanda kotalo na mama ba Kevin ozalaka ndoki, moto ya misala mabe, mwasi elongi mabe. Mode alobi boye oza elongi mabe. Wana maloba mobali oyo otindaka finga basi mbeli na yo moko ekati yo. Mode alobi na mbanda na yo mama ba Kevin babandaka kolanda yo, babanda kofinga yo oza ndoki, wana misala mabe, oza elongi mabe. En plus mode alobi su boye mami ngeni oza elongi mabe, naleki yo na kitoko, na préféré na nsima na yo nazwa mwasi oyo aza na mabele telema mpo yo mabele kweya. Apréféré azwa mwasi oyo aza na libumu ezanga nduta, chiffonné chiffonné. Mode afingi yo libumu chiffonné, mabele kweya, mabele kweya, mabele mabe. Chimene Kela bakelos boseka te. Igete Zosiane Mondele Landula Fabiola Monika makambo mode alobi azofinga mami londo bapoint oyo bafingeli yo oza elongi mabe. Mode alobi nalekako na kitoko yo mami ngeni yo mami. Sikoyo mobali lokola mode so bobotaki mwana bonga bobota nani yo mami? Mpo mobali azanga charisme ti jingi jingi. Bandeko nango bokanisaka ke mami mode azalaka moluba te. Mami nge na mode azalaka moluba te. Mode aza angolais 100%. Akoli na ye na Angola, akoli ne na Congo, ayebi angolais, ayebi Angola te, alobaka na ye lingala, c'est pas grave, mais aza moluba te. Bolongole na rangea baluba, aza moluba te. Mode aza angolais 100%, ayokoli nde lingala, avandi nde na Congo. Nde biso bacongolais tovandaka na Angola, c'est pas grave. Nde biso bacongolais tovandaka na Brazzaville, c'est pas grave. Ndenge Grâce Mbisi azalaka na biso na kati ya Congo Kinshasa, c'est la famille. Mais mode aza angolais, aza moluba te. Mode afingi aleki yo na elongi kitoko. Bana na yo oza na bana bizengi. Mobali azoconfirme kaka azofingela bana. Mami ngeni soki ozongeli mode bisumba oza etula nzombo mami na bamoyo mpe mpo mwasi akomaka kitoko. So omoni nga sikoyo nazwaka mai ya jeune garçon, nazwaka mai ya mobali ya kitoko. Omoni nakoma nzoto sembesembe, nakoma beauté. Tala ndenge mode asilisi yo beauté, stress obakisi sixième bizengi mpo mode aza lokola bacharge. Mode aza bacharge, kozala na mobali lokola mode eza charge. Kizengi ti jingijingi, kote ozolanda Ryan, kote ozolanda Tubilandu, kote ozolanda bavie de loin, kuna ozolanda ya Modestine. Lobi okoki ogérer ya Modestine te. Mami opete, mami oleli, miso emonani oleli. Okoma obenga bafamille, soki bafamille mobali Marte Kisita. Mami abengaki yo te lobi. Mami aswani na ya Modestine, basecret ebimi. Mami nzoto chiffonné. Félicitation ya mode na ya mode moko alobi oke famille na nga balingaka yo te. Mami ngeni oza mwasi obongi na libala te. Ka mwasi ofamille mobali ebandaki kolinga te, mawe. Ayi mode alobi na vie na yo banda. Oh Zosiane Mondele, Zosiane ma chérie, Zosiane, Zosiane de moi, mwana matete, mwana oni Britanie, Zosiane ya Mondele, Zosiane elongi ya babebe. Zo Mondele babi bana mike baotikaka bana mike. Ah, bokoka te. Zo Mondele. Sacha ndoki. Poso tobwaka zo, faut tobwaka na Sacha. Zo mondele Sacha ndoki. Dokolo ndoki. Esala bino zuwa te. Nga na Josiane c'est la famille hein. Kozonga na nga na Josiane emelisi bino pema. Ndeko ya moi. Nga victoire ezalaka na ka na nga. Na récupérer Josiane ndeko na nga. Josiane a récupérer Manuela ndeko na ye. Chi ya ba kelos 100 000 fois star motema papa urbain mwasi oyo atimba asomba ndako na libanda Paris mpo na education aboyi mwana akoma lokola Ornella Chantal Ibola. Zoze na mondele loba ata mode wana mobali te mobali akufela charisme mobali sans charisme mobali ti jingi jingi bato baopesa nga raison trésor aya abicho ya kozwa camarade na yo camarade na fingi mwasi na mobali bakomi kose répondre mode alobi na mami ngeni mode ayebisaki yo lobi bo alobi eh mami ngeni banda obanda kolinga na vie mobala kitoko ozwa na vie eza ye avant ye ozalaka mwasi bale eh? ozalaka bale limbele ya ba tata ba 66 ans mode tika okosela vie santa ma, ma, makambu ya santa na 66 ans te tika okosela vie santa kokontaka ya santa azalaka mbanda na yo te mode bimisa ya santa na buzoba ya santa mami azalaka soki 6e bureau ya santa mwasi ya polo santo tout le monde bayebi yango donc mama wivine Mama Wivine Santa kuluka. Lelo soki Santa akufi, bana mama Wivine bazwa héritage nyonso. Mère à palin. Amazon. Mama Wivine Amazon. Mère à palin, mère à Boupia. Mama Seseseko. Mama Sese. Mama Wivine Polo Santa Mami Ngeni. Lelo bana wana soki ya yo ba bana makangu. Mami obota bana makangu. Ba Obedi po Zakari pe a reconnaîtra yo te lokola mwasi na ye. Donc mami obota kobanda na bizengi ti na bana suka bana makangu. Soki bana wana bazalaka ya Polo Santa tinda bango bakende vacances pa Wivine. So ma Wivine akobwaka bango na fenetre te. Soki Polo Santa, oh Polo Santa alingaka bana na ye makasi eh, eh, mami okomi mawa akomi oluka diembela ya Santa na ya Santa ngam na otelemela yo biso nyonso tokozumele yo yo kokumisa Polo Santa te zo de moi na ya santa nga nalingi na ya santa te mami akoma oloba malamu ya santa yo koloba malamu ya santa ya santa alingaka bana bana makangu mami obota bana makangu mami yo obala te lakisa bafoto obalela wapi mama bizengi obalela wapi omoni ndenge okomi na suka omoni ndenge mode alalisi yo un kukao ya modeste Ya modeste alaliseli biso yo un coup KO mama bizengi omoni ekire poli eh okomi okumisa na soni okomi okumisa mobali ya moninga nga nde navandi awa na ba nava nakumisa papa Heribin John Sambi Liopa mobali aleki mibali tout vie etolo mwa kitoko nga nakokumisa trésor abicho okomi okumisa trésor abicho mami okomi na suka wapi mobali mami ngeni omoni mode alobi no verite omoni soki yo na ye bokabwani moto akozala perdant eza yo akuta oyo oza moto ya baproblème oza na basusi makambo ebele obota babizenga ye akonsole yo eleka ye akonsole yo aye kobakisela osu bizengi Nga Manuela kutu eh mami. Donc nga mwasi babi moto abongaka na maquillage. Mami oza na maquillage mais oza kaka flou okoma na butu bondoki edomina yo, motema mabe edomina yo. Lelo pe kuna illettré sapeur ya ba survêt baza na terrain. Papa bizengi bokende terrain te. Landina, bozela nanu. Eh, lelo Teresa, couple ya bizengi, bokokende te. Teresa ezali ti, bokokende te. Paris lelo Teresa ezali. Mama illettrée, mama prisonnière Chantal criminelle bana nini yo. Jongens, kom met die ding van mij. Ericia. Ericia. Jongens, Manuela. Ik heb die boffelen nooit, die ene ding nodig met die telefoon. Nee, ik heb mijn telefoon nodig. Ik heb mijn telefoon nodig, Roseline. Mama heeft zijn telefoon nodig. Geef me even mijn telefoon. Dan ga ik je zo geven. Ik ga mijn liedje zetten. Dan kan ik je zo geven. Hè? Hey, mama bana bizengi. Wacht even. Ya, zwa stukje tarte. Lelo eza jour na biso to fete. Osisa tarte. Okangi connexion mpo nini? Mozala bana nga badeplace. Toliaka gâteau, hein? Il est très. Au moins nde mwasi aliaka. Ntango olia devant caméra. Mama eh, mama eh, mama eh. Babi oni eh, bana oni Britanie. Oh nzembo ya edi alalisaka bato kao. Couple ya soni, couple ya salite mamingeni. Oh couple te, couple ya bachi jingi jingi. Mobala apupuli yo, apupuli yo na suka alobi je t'aime. Abeti biloko Juda abeta Yesu. Yuda ateki Yesu e ateka Yesu na bisou. Moda azolia yo na internet na suka alobi je t'aime, na suka alobi bisou. Mama bana bizengi afingeli yo bana. Mami zongelaka ya mode na soni mais nga. Soki nazalaki yo mami modele, tozoseka yo modele, tozoseka yo. Couple ya soni, couple ya salité, couple sans charisme. Yo mami etula nzombo nana kozwa yo na nsima, mobali ya bizengi na bana bizengi ebele. Mokili mobimba eyebi ifale ovanda na modete oyo asupportaka bania oyo bana no batikaka na toilette. Oboyi mode, le temps de la fin. Mode bisumba, mami fale ovanda kaka na mode bisumba, mpo mode moto amesana na bania bana no. Soki aye akuti nie comme ye moko aza na ye kizengi, akokɔta bo akuti banie esi ekauki, ekomi mwindu ya bana na yo. Mami Ngeni, omoni rando, omoni hypocrisie osalaka, ndoki, sorcière. Mobali no moko moto abimisi yo ndoki. Basero ya mikolo bosala vi kala mosusu kuna na pupula ye na Paris, alobi ke kara.com tokos. Nga nalingaka bongo kara.com, nabeti yo mpe kara. Mama bana bizengi, otiaka statut, omoni statut otiaki: esengo ekoya, mawa mpe ekoya, bazangi kondime bakozala na sonie. Mami Ngeni, statut otiaki: esengo ekoya, mawa ekoya. Omoni nde mawa ekoti na kati ya ndako na yo. Mobali kuna aconfirme ne Divine, mon Divine, akumisi mwasi na mwana moke Divine. Mode Divine aza na ba 20 ans sikoyo. Oui, Divine fo azala na 20 ans sikoyo. Ntango mode abandi kobima na Divine, pédophile, mode Divine wana azalaka na ba 16 ans. Ozobotisa mwana 16 ans, tata na mo Divine basweta nzoka nde mo Divine na mpo mwana na mode abotisa ya moke, kombo ne Divine. Sikoyo mobali nkombo mode, basangisi nkombo Modivine, yango mwana ebima Modivine. Sikoyo mami Ngeni, nzoka nde Modivine abotama même moment na aveugle. E donc modele oyo boswetaki bana no mibale joyeux anniversaire. Mami, oyoki zuwa. Mami Ngeni, osala soni na ndenge omikumisaka. Omoni ma mode ndenge abuki yo mapeka. Mami Ngeni, mode nayebi so eloko moko, navanda na yo, navanda na mami Bisumba. Mode, omoni makambo ozosala mami Ngeni. Mode, mami Ngeni akotya yo bambeli. Mami Ngeni bipolaire, bipolaire. Bandeko nanga, makambo na oyebisa bino ezosalama na couple ya mami. Tellement mami aboya Manuel, aseka ye, alingi asala kaka minene. Mama, osala monene na mobali azobazoba. Nga kombele fois nabebana na mobali na nga, tobebanaka. Esi omona nga na ye naleki nabetela bino naswanaki na John. Sikoyo mami azolinga asala charisme, eh? Apesa couple valeur. Mais opesa couple valeur ndenge nini? Parce que mobali oza ne maminge non ya mode sans charisme, chijingijingi. Oswani na mwasi na nkuku oyo ofungoli, ofini kaka nde balakisa twi afini na kokata. Yebi mami okoki lisusu te. Mode asukisi yo. Mode, mami ngene ozoluka baproblème. Mode oyo ozosalele bavideo, mami akoboma yo. Mode alobi mpe vérité, yo moto obengisaki Manuela. Mode, nasepeli nango. Omoni kaka na plainte oyo oportaki nga plainte, omoni kaka parti wana oyo olobi. Mode, mami Ngeni, yo moto obengisaki Manuela. Oui, mode, nga problème na ngai ezalaki mama bana bizengi. Mode lobi alobi yango na lisese, boyebaka eloko nini owelaka na Manuela, obima na tata bana na ye. Alobaki yango lobi na direct. Yo moto obengisa Manuela na bulo na nga mpo bosala babitumba. Mode azolelo ngo obomela mwana mobali ya bato mosala. Mode, soki mpo oboyi mami te, cijingijinga asumba na nganda, sambusa ye. Mode, kokende te, dindama ye. Soki amemi yo kaka motu oyo, mode mpe alobi ke soki omeki kaka ye, aye, omeki ye, aye, dindama ye. Mode abi mosala elingi okufa, babotola ye baclé. Yo moto obengisaki mwana mwasi wana aya na bulo na nga. Merci na confirmation. Bino moto boinvitaki nga, merci. Euti na maloba na yo, nayaka mpa na yo koluka nde mami Ngeni. Ngai azalaki na problème na yo te. Tellement yo oza cijingijingi, ye moto akotisi yo na makambo. Omoni place esukeli yo. Mode, mami Ngeni abimisi yo zoba ya moba. Ozalaka deya zoba, eh? Mais nayebi te, na kati ya bazoba, mpo balobaka na kati ya prison ezalaka su na prison. Donc na range babizengi, mode oza kizengi parmi bizengi. Sikoyo kizengi ya donc kizengi ya suka na bizengi nyonso ya mokili. Mode oza kizengi ya suka. Namona mibali na mokili, mais mobali ya zoba ya bolole. Marte. Ndeko na bino Modestine aza zoba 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 ya tata chijingijingi bolole. Akomi oloba na kozwa na basi yango, olingi oloba ata basi yango ya Belgique batula mobala kizengi lokola yo Mode, na mama bizengi lokola mami nano azwa bino. Mode na na posa to wana totie oyo na defi Mode, eh. Tata bisumba totie oyo na defi lokotela biso na fi ya Bruxelles, memela biso fruit ya Bruxelles, lekisela biso ye na direct mono na mwasi ya sika. Defi topesi yo vie bisumba yango wana. Mbeloko na osengaka prière na ngai ya mikolo nyonso eza osumbela biso na direct, osubela biso na direct. Mama bizengi osuki ye ya mami, ya mami abota bizengi ya Mode. Moto aofinga obota bizengi eza nga te, ya Modestine. Ngai nazwi na nga kaka sujet, opesi nga kaka makambo mokili ya Nzambe. Omoni sikoyo mobali omemi, omemeli biso Mode na internet. Omoni mobali ndenge akomeli yo star na internet. Chimene koseka te ya bakelos 100 000 fois star. Fabienne Makaya Landula, Fabienne Monika, makambo boseka te, mokolo moko akolela awa. Omoni kizengi oyo mami amemeli biso, akomi star. Kizengi atondisi Bercy lobi. Mami tooseko i mami Clarisse Bisalu la dona. Makambo ezali minene, bikedi abeleli na Paris o Mode bisumba atongi mami ye boya. Makambo ezali minene e, makambo ya minene ya Mode, ya Mode eh. Tikanga yemba ye. Tikanga na yemba. Yesu amalamu, Yesu amalamu. Mami, mama bana bizengi, okomi na suka. Malgré osimbi Bible, simba Bible yango mpe bien, mpo na kati ya Bible wana yo otangaka mpenza Bible ya solo. Luka Nzambe na bosolo. Okomi lokola mpaka, omoni butu nde elati yo, olati masque de vs sorcière. Tala motu eyeka monene, okomi elongi mabe. Manuela kitoko awa asangani na ndeko ne moto akokabola nga na Zoziane aza te, mpe bitumba na nga na Zoziane moto akota te. C'est ma famille. Bitumba famille, singa famille ebendanaka ekatanaka te. Mami Ngeni, nalakisi yo kaka nga na Zoziane touta esika moko. Nga na Zoziane, c'est la famille ya nga na Zoziane. Bokoya bokotia kisongisongi, nga na Zoziane tokokabwana te. C'est la famille ya nga na ye, bafamille baya na kati, botikali na soni. Makambo eza minene, umela. Namoni bino nyonso kuna, ataka le point elenge ye bikiedi baliaka kipa masokele. Chantal Lidobi, Chantal Ndoki, Trésor Lisoko etoboka. Yoka bafaux compte ya Manuela kitoko. Ya mami, ya mami e, ya mami, tika naseka na oseko fort. Mami Ngeni soni siko. Mami Ngeni omisa biso mobali nini o napanzi bino, bozongana na soni. Ata bozongani, bisumba couple ya soni, couple sans charisme. Omoni ebandi Mode azoba liboma. Bandeko na nga, boza nga prière na nga eza fo bozalaka nanu, mpo Mode nanu asisi obimisa nyonso te. Mode mpe alobi ko so ekomi kaka pena amoni ke c'est fini, abimisi nyonso na internet. I mami Ngeni mawe na bambanda bayeba makambo no na ba ex bobota bizengi baoyeba nyonso ezoleka. Mami wana secret te. I mami Ngeni eh, basimbisi yo touche. Mami asopi bule likolo akozanga koyeba. Niveau naseki Zoziane, tikanga lobi nalali kaka boye, nalali minu kaka ofungwama, nalali kaka ya koseka, nazoseka. Ryan bazwi Ryan lelo kolekisa Ryan tondezi na mutu, kobuka Ryan mutu wana. E mami Ngeni mawe, mawe, mwasa libabe, mwasa malédiction ya mami ozokanga. Donc mama mami Kingeni ozokokokanga tata bizengi te, libolo ebota bizengi, ozokokokanga su kizengi ozwi te. Mami Ngeni mawe ya mami, bapanzanie eh, bapanzanie. Chantal illettré, tika na kosala makambo ya kotumba kuna. Yebisa Trésor abenga mutu na ye, masta na ye, vie Mode Bisumba. Chantal wa mwana mabe, illettré, Ye Mode makambo asali biso lobi na internet. Trésor Abicho azobenga te, nde nini, Ye Abicho, obenga na onoki ya Mode ati kosala biso boye. Ya Mode alati kaka jaquette ya monene kaka boye, alateli biso 3 montre, soki 4 montre na maboko, mosenzi, Abicho ozwi camarade, yoka na bacamarade. Tala nde bino bosangani, e bosangani ko bato mibali masoko etoboka, bamibali azobazoba. Trésor mobali apede, lisoko efungwama ya solo anien, solo ya mokinza, kaleso etoboka. Trésor Bola, mwasi abala yo, omoni kowela mabala pressé, mabala pressé. Mode, yo olingi osala yango, osesanga makambo lokola bino bosala na mwasi no. Mwasi asombi bague, apesi, olatisi, omoni nde bokoma osuka. Vérité ya bague ekobima kala te. Mode, sanza oyo evandi kati no. Mode, antuka osepelisi ngai ya Mode. Modestine, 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 osepelisi ngai e. Nabimi molongi elekeli mokili, bakomi kotuna ngai e. Nabimi molongi, Manuela kitoko, molongi na rando oyo. Nga loba yo tushaka ndako na nga te, loba yo kotaka na nzela na nga te, nalesaka na ndako na nga te, namelisaka yo te. Mpo ani yo babotola yo bana, babokozonga ndenge nini? Nga bana bake, bazongi nyonso, mpo oza sorcière. Nakobimaka molongi ntina suka. Mami, okomidiembika, mela javel. Mami ngeni, nga na yo omoni yo ndenge olukaki nga. Ngai ko nabotolisa yo bana tout déjà, batikalaka na eloko moko baolande. Mami amelaka bakisa bato ya maboma. Mami ngeni, soki okontinue na nga, nakokangiso na centre fermé. Oza danger public. Mami ngeni, est-ce oyebi ke ozalaka danger public? Nakosala tu nga nakokangiso na centre fermé. Oyo mobali no Modestine zegt nem oyo azoloba ke Manuela ayebi koloba néerlandais te. Mode, wie zegt tegen jou dat ik geen Nederlands kan praten? Wie zegt tegen jou? Ik kan beter Nederlands praten dan jouw kinderen die hier in Nederland zijn geboren. Ik praat beter Nederlands. Ik praat mijn Nederlands niet met de Afrikaanse accent. Ik praat mijn Nederlands met gewoon zoals Hollandse mensen praten. Snap je, Mode? Kom niet lullen. Jij praat, je komt lullen met jouw kale hoofd. Kaal. Kijk, nou, ik ga te baza. PD. Mode Bisumba, boti kobenga nga na privé, moto abenga nga te. O oh, nga libala Mode na mamingene epanzani, etali nga na nini? Nasepela te. Nasepela te, libala epanzani, libala ekufi, nga nasepela te. Mpo bino banani? Mpo bino banani? Mode, nasepeli makasi ya Mode. Mode Bisumba, tension. Mode, osekisi ngai, Je kan langs gaan. Mode, osekisi nga makasi. Bakoma obenga nga, bino bozala so Manuel azoniata bato, bakoma obenga nga. Bobenga nga poani, bobenga nga privé, bobenga nga banuméro, bobenga na oyamba motu te e. Monyana kitoko, China Rambo, na olonga kaka toujours molongi. Marque du téléphone e mami ngeni, omoi nde na ongala mwasi ya John Sambi Lopar. Manuela kitoko, motema John Sambi eswako nde boye. Mami ngeni, sikoyo ape ya Mode akei, otikali so ozongi su na vie ya mampuya, mpo yo so okomi na mampuya, ozonga rando, ozonga su rando makasi eh. Tozelo bana Matete, badéfenseur, tozelo e ya mami. Ya mami, basambusi yo. Ya mami, okomi papier ya un kuka, okomi eloko ya cijingi. Donc okomi lo mwa osakanela mami ngeni, mutu to akomi osakanela na Mode, na Mode. Mami, naseka na mama nayeba koseka bien te. Mwasi ya mino ya pembe, mami ngeni na Mode. Mode asakani no boye. Mami, mami, faut réagir. Mami, faut réagir. Un coup KO, mobala kizengi alaliseli ngai yo KO. Non, oyo ya mami na ngai, nayebi te. Ya mami, ya mami, ya mami, okomi oloba te ngai natindaki yo wapi? Bokomi kosamba. E oyo couple ndenge nini? Oyo couple ndenge nini? Oyo couple ndenge nini? Safi, safi na ngai elenge, ebomela bachampagne, mpo ngai nalie na ngai bagâteau na na bana kolangwa te, babotola ngai bana. Donc nakolia bagâteau, na osala makambo baresponsable basalaka. E ya Mode, ya Mode, osepelisi nga ya. Ya mode toa na ete, me ya mode awa kasi toa na hiver. Tala kaka mobali alekana. Mode olekana, mode oya liboma. Mode oza pena na sorcellerie moko boye, babebisa yo pena pa mama na mokolo, mama ba Kevin abebisela yo vie. Mode olekana, Flavien Mandiangu. Babi Flavien A4 ya nga moko ya kati ya Rotterdam, papa responsable, mobali kitoko. Siko tala neti ba Flavien, Flavien aza angolais, 100% angolais, mais yoka ebela charisme. Nina mama mokonzi, Nina la belle, mama mokonzi. Wana babenge vrai muzombo, mais charisme toujours mwasa mokonzi. Siko oyo angolais boye auta wapi ti jingi jingi oyo ayokisa bato soni. Mobala zoba mode okufela famille. Tata mwana kizengi obalisa deja bana AGC ekeyi olekana alcoolique mobala ba kwiti muta masanga. Mobali moko azanga ntina, ozanga valeur na mwasi na yo mami ngeni, donc bozanga valeur couple moko bomoni yo mode moto azwa ye aza te otula mami ngeni moto akozwa ye aza te, donc boza oblige bovandi bokomi lokola ba prisonnière ya bolingo. Mais keba mode mami ngeni amelaka bakisi ya maboma akotia yo mbeli. Mami mode continue na mami, mami akochuba yo mbeli. Mami sata kotela couple na bango babomana, sata kotela bangeni babomana. Na bobomani te yo na mode fo bobomana. Mami oyebaka te moto oyo olakisi ayaka na force koleka yo nanu maître, yo moko chef na ye. Coach Ibenge ya mode eza yo moko mami, mais lobi coach Ibenge, yo coach Ibenge okoki mwana o te. Mami ozo créer ka toujours ba terminator oyo bazo sukiso. Bandeko na nga moto asukisi mami eza mode. Mode oyo tobengaka kizengi, vie bisumba, terminator après Manuela. Terminator oyo asukisi mami ngeni eza ya modeste. Après Manuela kitoko eza ya modeste. Donc ya modeste aolalisa mama bizengi ba coup de tête. Mami oza motema mabe ndoki sorcière. Maseke telemaka boye. Mami luka o délivrer avant ya koleka oteya. Yo nana délivraki yo. Nana longolaki banganga milimo banganga ba maya makidi ya banganga oyo eza kati na yo. Muchopo epola. Mami ngeni avant oya koteya oleka na délivrance. Nana délivraki yo. Nani a délivraki yo mami ngeni oya koteya oleki délivrance osenga batu pardon. Bato balandako ba ba sorcière lokola yo. Mama bizengi, mama bagege, oyoki motema pasi pona ni mobali no alobi ka vérité. Sophie akweyaka malade ya ndeke. Mobali alobi vérité, obota bana bana ba problème, obota bana moko donc oza lokola nyama moko abimisaka banyoka, bambinzo, bamiseleke te, abimisaka biloko différent, mais yo mutu oza unique, une femme unique. Mama bizengi eza kombo, eza injure te, obota bizengi. Malgré olingaka obongisa yango autiste, hein? Autiste 30. Mama bana na bino te, mami oza mama bana na nga te, nga nabota bizengi te. Oza nde mama ya yo moko ya bana no ya bizengi. Ndoki sorcière. Mode mobala soni mami kozongela ya mode te. Non, yaya ye. Bopesa na mami conseil. Mami luka nzambe na solo. Nakoti mozindo na bimi na kati ya ndoki ya libota ye. Hey, mami ngeno mwa nde na ongala. Le mo kamera na vanda na molili bozwa nga bien te. Mami mwa nga nde na oza na beauté. Likambo na mutu te. Nayebi nde bazwa mobala moninga te. Nayebi nde bazala motema mabe na moninga te. Oza motema mabe nango osuka motema mabe. Neti Chantal illettré. Bato nyonso baomona yango kaka lokola tooloba ba jeu. Mais mokolo Chantal akota boloko bo comprendre que Chantal ake kopema place na ye yango wana. Chantal kolobaka te ke Myrlène Michuri bato tu bayeba ye akataka kataka bato te Chantal, po Myrlène wana ya kokata bato asala likambo asala akotaka na envoûtement na yo. Bandeko bokota ba rando na loyenge, boyebi place mutu na makolo ebanda te, bokosuka kaka ndenge ba misusu basuki. Bokosuka kaka bongo. Bino bato ya loyenge boya rando eya ya bino te, po boyoki bakingani baya na rando, yo oyeka omikotisi na rando, boyebi mutu na makolo te, bokota. Bokota rando, bienvenue na rando oyo. Bienvenue. Manela nao gagner. Talaka Chantal illettré okimi nga Chantal alobi ke nao salela bagi. Chantal bagi ni yo osalela illettré bourrique. Koto mami ngene si nalalisi ye KO. Mami yo banda lelo bando saka rando. Tata bizengi. Mami oyo banda osala rando, mami ngeni yo natikeli yo rando na ya mode bisumba so natali natali nakomi alibitra couple na bino na ye naseki Chantal illettré omoni nabangisi yo kombo ya Chimene nayebisaki yo nga avocat Chimene nga avocat Chimene kela bakelos motema papa Heribin vie na biso papa Heribin moto ya Congo Brazzavillois mais ahonora Chimene Vieux Heribin bambote na yo mobali nde bulo mobali fo akenda bulo mwasi ya ntaba mwasi asolama milinga Chantal ibola Chantal illettré Chantal neti yo oza illettré misala obongi osalaka yango wana. Nzoto e ah, bakati nga fali fali yango gu mama e mama illettré mama ntaba onyokoma na ntaba moni mama responsable mama moni ngai nakenda mosala te parce que bana baza kayu banda olamukaki ntongo salela bana eloko balia bamela yango wana nde mama bulo balie bameli orepase osukoli bilamba sukola basani otangi na bana livre osali na bana baactivité ocomprendre yango nabengi mama obimisi bana na parke yango wana bulo na nga nga nakosala te ti rosaline abanda classe nde nga nabandi bulo tant que rosaline mwana nsuka abandi nanu koke classe te nazokipe bana ozowela kokende kotumba ntaba otiki mwana baba grevisi baba alobaka te grovis alobaka te maloba ekenda na lifelo bamama ah, bolaima e bolaima e eyaka tokamata bolaima Yee! Eh, Fally. Ralenti. Johnny Sambi. Babia John Sambi. Papa Sambi, je t'aime beaucoup, hein? Bébé John. Mon chéri, mon bébé, I love you. Elenge esalaka elenge so mwasi apesa respect hein? So mwasi ahonore yo hein, mon bébé. John motema Manuela kitoko. Hey! Tana Manuela kitoko mwasi kitoko akumisa mbane. Yee! Ah, papa Sambi te nalongolaka mobali na nga. Hey! Ah, bolaima e. Ah, bolaima e. Kambo ya ralenti. Mama ya mikolo nakomi kaka minu libanda ya modeste osepelisa ngai. Miso na ngai elalaka nango kaka pa John. So na wana bino miso efungwamaka boye lokola moyibi. So na na papa John miso ekomaka elali. Iyali ya bolaima e ah, bolaima yaka tosala makambo ya ralenti ralenti e mama e ya modeste okomisi nga zoba zoba nakeba trop de koseka na okoma na makambo ya bisumba ya vie bisumba malgré charge esili mais naza na bino chimene kiala. Eh. Mitu rouge baker r yango babloka ya video eh. Eh. Mandela kitoko vrai chéri vrai nzele motema John Sambi oyo aboya asali mokili na ye mwasi oyo mobali alela ye akraka ye papa asenga mwasi oyo mobali asenga pardon na internet abondeli ye mami bebe I love you I'm sorry sorry Chantal Bolo omoni mwasi mbebo rouge eh. Naramela eh. Papa John Molongi eh. Papa John Molongi. Safi Safi Nabi eh, mbizi mbizi grâce mbizi abeti mosala kitoko. Chantal Chantal oa mwana oa mwana sapeur ya Adidas ya 20 euro 30 euro ya vente. Iiii! Mama eh, eh ma ma zwa lobi tozali na rep ya falite vie modeste vie bisumba lobi ezalaki rep ya fali après rep ya fali bafingi mami ngeni en tout cas bandeko na ngai nabeleli bino trop bokotaka kotaka eh. Babi mikolo rando eza ya couple ya bizengi tata bizengi mama e eh, joani sambie ya John eh? Bikedi baliaka babi Rit Mayabu mwasi ya Didier Mayabu eh? 3 fois KO bakimi rando Shina Rambo natikali nga moko na terrain eh. Natikali nga moko na terrain bakao eleki eh. Yo nani okimisa Manuela? Mama eh, amona John Sambi babi mikolo toa na présence ya John Sambi Leopard hein? Leopard, Leopard, Leopard jeune homme aya poto oyo esprit esimba mwana kini ya ntongo aya na idéologie ya forme na poto John Sambi motema Manuela kitoko ata bondimi te me aza deya na poto mpo na forme sia babi mobalo forme efuta ye John Sambi présence na mikili likolo ya forme mama e léopard léopard mon bébé mon chéri mama e mwasi ya pembe mwasi atonda tatu Josiane Mondele toa na rep afali ya moderne apesi biso elenga nzembo bafinga ye mama bizengi na nzembo bolaima e zo mondele ndeko ya Manuela kitoko awa ata bokomi Josiane Mukala Manuela Manuela Mukala Josiane c'est la famille zo masa na nga ndeko de moi Josiane Mondele toza na présence ya Josiane Mondele Josiane mwasi ya pembe babi Tony Tony balobi toza na présence ya Landula Fabiola Bikedi Baliaka Monika Makambo mokolo moko akolela awa eh. Belle de belle Flavien Mandiangu Babi Fabienne Makaya Landula Fabiola Lidobi Chantal Lidobi Chantal Ndoki wana ba faux compte na ngai Maria Tati lelo toza na rep allez botya bakiere balobi afine taille S babi yuyu yuyu le grand dame na kati ya Londres yuyu yuyu mwasi pembe Orgazi Mondele Orgazi Mondele leki na ngai ya mwindo lelo nakobwaka baoyo yanga nyonso jolie la ballon d'or ntango mosusu ndoki yeyo lelo toza na rep afali lelo motu to akɔta mabanga Manuela mpo toofete ya mode eh? Naamona bino te lia lia bolaima e ngai alingi fali lelo po fali nde bafingi ya mami ngeni ah, na rate kombo moko eke rapide manganda kiala Daniel Pemba Vangu Safi Safi e toa na rep afali toleka ya mode ya mode abina ya mode bandaka na fali siko obakisa nde masanga bopesi nga makambo e elenga kokata eza te Charlène Rigen hein? Charlène Rigen balobi toa na présence ya yoka bato ya mabanga esopama matondo hey, mama basœur en Christ eh, na bafrère en Christ awa internet ya église te Sergina Mubiala Sergina Mubiala Iguette Iguette la chinoise eh? La quinoise Iguette la quinoise bokende rapide Chimène Kela Bakelos. Babi Igeti na kati ya Italie wana soda makasi ya Manuela Kitoko. Igeti basambwisela ngai Igeti na ngai likolo ya mami na ye. Igeti abi mpo na mami na ngai na okufa. La fine la taille S na kati ya Paris wana sœur na nga. Igeti na ngai e Isabelle nzoto e topesa bilengi Manuela Kitoko e Sylvie e Lifutu. Mama e Chantal atanga bakombo boye azwi wapi? Chimène Kiala Bakelos, motema ya papa Urbain, lelo na osopa mabanga mpona donc occasion ya mode elenge ye Zosiane Mondele toya na présence ya ndeko ya Manuela Lipasa, Manuela Zosiane Mondele, Flavien Mandiango, Igete la Kinoise, Landula Landula, makambo eza minene. La fine la taille na okende na bino kaka boye. Balobi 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 e abi vie na ngai 3 fois KO Didier Mayabu motema Ritz Mayabu wana sœur na ngai oni osimbi Manuela kitoko Ritz osimba yo ah bolaima e oyo yakatoka mama nandi. Ah. Ah, ralenti. Lelo toa na rep afali tolandi système ya mode. Ah, bola ima e. Eh, Manuela kitoko. Mpe maquillage te mais nalingi mpe maquillage awa mais naturel na nanga kitoko ya joli joli kabongo kwa bonga. Mon général Diawara à Bamako. Salut. Allo téléphone. Hey. Mimo mimo original l'orgasme mondele. Ah caméra nanga ekomi. Lia bolaima e. Ah bolaima e. Ah bolaima e pilipili eh. Kambo ya ralenti. Balobi belle de belle, belle de belle, sola makasi ya Manuela Kitoko, basola ba ebele. Nadine, Nadine, na raté Nadine moko, Nadine, Nadine. Bon, ok, rapide, hein. Bolela mabanga, hein. Elenge ye Nathalie Molisho. Bayebi ya Nadia Cardoz. Nadia Cardoz, pupa pupa. Eli Hoye. Eh. Ah, le King, Aigle, Manuela Kitoko, Aigle. Aigle. Ya Edi, Rambonette, China Rambo. Eh, ya Mode Bisumba. Eh, ya Mode Bisumba e. Mami Bizenge, mama ya Bizengi. Bosambwe. Mami asambwe. Un coup KO ya Mode, beta KO ya Mode. Eh. Ya Mode beta KO. Eh. Diaz Makaya. Bibiche, Bibichi. Ange du ciel, hein, c'est le monde. Jolie Kabasele. Boyoka eyindi eyindi. Ntango ozo commenter na omono e. Boyindisa ba commentaire e. Mpo na omona te. Victoire, Victorina. Ya mondele babi zo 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 mondele mondele zo. Ah, Zosiane mondele masta na nga. Ndeko na nga oni e. Bozwi zero matete toujours likolo babi bana matete fi ya defi. Ah, ekati rando e telefone ekangami.